Nalobi siko ya siko lingo zangana ngala ko masi na limono. Boso be ngana ndoki. Na arse na yo. Boso kende koloba na ngao mama wana sa mtu amisala mabe. C'est la solo bana o grand frère atiki, yo no koloba bongo, est-ce normal? Est-ce normal? Pas mi ki ba so téléphone ba nganga, est-ce normal? Yo ndeko se yo. C'est ça des opérés. Qui vient en Zambie, ça n'a pas Yoka. Bon, c'est là. Non. Voilà, joyeux Noël, na ba tout ba kolanda biso na Sarato la TV kan sakibino après wana après dédicace na Rosala Bongo na commune ya Ndili bisuko wapito kende ko fêter elongo na bana oyo bazali bongo bisika babengaka Ophelina vraiment to kiti bongo fondation Sarato la et sali descente na commune ya Ndili po to lien ensemble to fêter elongo na bana na biso pe basala ka pe mi pension na sarabino moko faut ko sala ka ba activement bien faut ko sunga il faut ko lien na ba orphelin il faut ko lien na ba veuve il faut ko sunga batu oh tout bazangi ya ko lia ba to bazaka na balabala c'est-à-dire to sunga bango et ça la vraiment kitoko bien voilà derrière la caméra ezali bongo mwana mobali moko ya mwindu ya bien Moswahili ingénieur Axe wa ezali bongo derrière la caméra merci bien na bon délivre français que merci na JK Babi JK News toujours azo accompagner biso na ba activité tout au salara tout ça vraiment wana merci na maman Sarato la tout ça bongo na commune Ndili bisuko wapi to yeko lelo na ba orphelin vraiment mon reste ko za même langage nanga j'espère que to benadeo ko pesa bandeko mo ambiance ndenge bandeko ba kolia arriver à fondation Sarato là et au sala biso vraiment moi kitoko to les tu as quelque chose à dire? Nalingaka toujours na aider bato. Quel que soit orphelin, veuve, bato baza na ba problème mais naza na mafaka pour aider bazoka kuna kabulana. Je vous aime beaucoup. Merci. Lokolo nanga oyo gra, lokolo oyo sia. Maman classe non? Lokolo oyo sona bi bolobi gra oyo sia bokolanda ngai. Tokei. Tokei. Sia. Tokei. Tokei. Sia. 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 Voilà, merci beaucoup. Natiki Maloba na maman Mokondi, maman Judith Kalanga la été sur Rosana Likamsi ya Koloba. Maman Chika yewana. Maman Chika. Joyeux Noël les enfants. Merci. En tout cas nalingi boza nesengo ezali fondation Sarato les abongote. Bongo sepeli mokolo leo tolia na bino. Ataka kamwa madesu, ataka kamwa eloko ya mokie, toza nesengo makasi ya koloba mingi ezate. Toza kaka on va danser ensemble. Oya koleka biso,
soki moto akoleka biso te wana seke biso tozongi na cadeau na biso soki moto akoleka biso na danse topesi ye cadeau eza bongo te tata maboko Banda. Ok. Maman dit, quand tu as vu ce musique, un fou de Jésus. Moi, je suis un fou. Oh, allez, ok. Attention. Centre d'hébergement des enfants de mini. Oui, soit mis en Sika Oyo. Il y a millions de sengo mini. Kasi to ozo malo basima, pour bisabino te. To profiter ka peut bisabino. Bana auto zomona, baza au nombre ya 21. Fandi awa, ça fait longtemps. Depuis 2004, tozala awa. Apesa biso sika oyo tofandaka kasi ce dernier temps kolo lopango aboto oyo lopango bana baza na balabala na miniti oyo toyo baboye bana baza libanda bakimisaki bana depuis dimanche passé tomona eke esika otia bango ezali te totia bango na epai ya mutu membre na biso kaka ya ONG tia ye bana place wana bavandaka na bango me so otali place wana olela bana ya mikolo balalaka na biro ya moke awa jusqu'à ce que tozo luka moi collecte to luka tambo moi garantie pour to zo besika bana bavanda vraiment eza pasi video ezali okolo babisaki bango to pakolaki mbula balala libanda alors talaka bana oyo ba message déjà na ndako batanga pe classe bazonga suna balabala eza pasi alors musala o to soit sengi bino merci mingi parce que bino pe boyo koliaka na bango ezali musala ya biso moko te eza musala bato nyonso parce que baza bana oyo baza baorphelin bango nyonso bazali basampara eza mwa mpasi mingi todele kotika bango baokende wapi tozobundabunda nyonso na nzambe asalisa biso de pere ke tokoka koluka garanti alors nde bomoni bana nombre bomoni bamsu mpe mwa quelque nombre ya moke bainvitaki bango mpe quelque part yanga tozwaki nombre ebele batikala awa ndambu bakende mpe kuna mwana bana bakendei kuna na ntongo ozali awa vous êtes chez vous boza epa na bino nyonso to bosala bosala bana bayaki awa na ntongo soki toza na événement neti boye tokoma obengisa bango baye tose rencontre awa tosali yango parce que bato bayebi après événement basali nini bazongi mais nyonso etali bilamba na bango kolia na bango makambo na bango nyonso ezaka na kati ya biro awa Jésus.
Sarah Tola. Merci, voilà. Bon anniversaire! Les gens anniversaire, Mbotamaya, Koloé Sazana. Mon big is pas mon sikoli. Nana yes, Nakata Binoa. Nana yes. Mon nan, maman est comme mon nan. Maman n'a yes comme mon nan. Oh, il y a maman Saratola. Oh, il y a l'obéi. Oh, il y a l'obéi. Comme moi, maman yes, nan. Maria. Bon, comment ya tata ya Yesu? Yo comment tata ya Yesu? Oza mwana Maria na ngaka mingi. Komba papa ya Yesu. Jambo. Azaka na komini. Ba Yesu na kisasa baba na komini. Ya bike gazo za ke terisa, trop terisa. Yo za ka parese. Papa Yesu. Papa Yesu komo na nani? Diego Milito. Loba, noko ba Jésus. Noko ba Jésus apana na Pascal, comme le nani. Noko ba Jésus apana na Pascal, comme le nani. Nzambe. Nzambe apana na Pascal, nzambe apana na mbanda ka bobosa. Bon, mama yo osaka interesa. Nani moninga ya Maria, mama na Nzambe. O baba na otamba ne comme le nani. Loba maman te qui se guette. Non, c'est comme ça. Joyeux anniversaire. Joyeux Noël, joyeux Noël. Yesu azali Yesu azali colonie. Yesu. Christian. Chris. Yesu azali nani? Mwana Nzambe. Olobia. Bobete de Christ maboko. Bobete de Christ maboko. Yes, esika yaki na mokila banoli ya biloko ni. Oui. Oui. Ya banoli ya bambuma. Mbuma ngona tanga mbuma liboso. Pomme. Bobetele maboko, bobeta gaso maboko. Il est trop intelligent. Il est éveillé. Nalobi Yesu. Yesu akufa mukoni. Yesu babaka kele kufa mukoni. Le 25. Bon, abota même mukoni. Abota mukoni. Nous ensemble, tous jouer ensemble, tous se ensemble. Yango to sali moi senet moko mukie, poto se Sabino na maman présidente Losanzo. Na bandeko na bino na biso to zala na bango ensemble. Tonton Christian, Chris et maman Gisèle. Vous savez Gisèle a joué hein? Oui. Bon, quand on a concentré dans l'histoire, la biso, dans la début de l'eau, qui nous a souffert. Et ça, et l'eau qui a tambouqué. Et ça, il a moins tambouqué. Mais bon, dans l'histoire, on est dans. Ma mère, tableau, action. Chris. Yona ndeko no ya mosi bino siko boko mi kolukali wana ngai na tu na ta sise ngai moto na boma mama na bino na tata na bino bon problème
problème nini obino bozokende kubenga nga limbondo po asisa nga loposo nga muna bwata bino namoni yozosakana na ngai Christian atenu omawangu lowe ngam tala omani tala bino namoni comme bokomi kosakana na ngai vous avez voir le maintenant aujourd'hui tala ndenge bozawana d'abord tala ngai nazali mama ya baopere te ndako nange eza operi na pete nde bozawana boyebaka ke lelo na bozokolongana na kati ya ndako bozosala busoba vraiment bozomonisaka mpasi ata bana yango baliaka oyo ya bino bozosakana na ngai alo limbondo nalobi yo sikoyo olingi ozwanga nani ngai nakomi masi na yo limbondo bozobenga ngai ndoki ok saba okoyeba ngai lelo soki nazaka nani epa bano nandimi kisasa babenga ngai ndoki ngai naza oferina te boni boyeko yo ozokende koloba yo oza mona moke vraiment na age na yo ozokende koloba na ngai oyo mama wana aza moto ya misala mabe ngai moto naliaka mama na c'est normal c'est ça eza solo eza ya solo bana oyo grand frère atiki yo nokoloba ngo bongo eza normal ba miki bazo téléphone babenga nga eza normal yo ndako eza ya yo limbondo tala eza bisa mama mon papa moko c'est quoi ça bana ka fona ote likamuni nazokoma bana oyo bakende bana kafa na yo bakoma bafase bayo baza bandoki balokala nini bazokende bakokende limondo vous avez droit de partir c'est quoi ça Christian, ça va? Boliaki. Allez, Chris, Boliaki. olali sima na libanda tourner mobimba yaya sala mutima bomboto te sala mutima bomboto te yalika mundini na ope kiso yaya oyo pesa kete te mana nde wadino ok pesa mo ndako sa yo nabi yango lopango na bino makelele makasi boende nini boyeba ate ke bato mosusu mpe balalaka mama chance loko koti oui oyo aza cancer na bano mibale ozomona oyo baza bana ya kafe na biso mokolo ndambo baprisonne na mosala ye kafe obita ya loko oza responsable moto aprovoka tikida wana ndoki oyo mama soyoka nanu mpe te vous avez pas avec ça. Non, béton la mise au bateau. Betangai, bondo, betangai. Osome sala ko betangai. Betangai. Betika mama sala. Tika famille na biso. Omoni nga aganté na mena simba kina nzoto. Beta ipo na ba. Eh, ni bangala te. Parce que le comportement na bando mi balé, ndako za ya. Papa na bango akufi na mama. A betangai. E ba mi pende zo mataka. C'est la spécifique. Oyo mobile. Mama za na respect. Mama Mama za na respect.
Coco. Merci. Bonjour. Bonjour, pasteur. Boni, Nabi. Papa. Nga naza voisin na bino. Naoki makelele makasi ezosala na kata na oyo. Kasi yango nazoexplike mais liboso ya bana oyo ya mikeli yo boye. Mama, moto aza kointoxike bana oyo naza capable otika ata mutakala. Moto aza. Mama. Mama. Laura, on est famille bien. Nalobi mama. On est famille bien. Papa na maman na bango bakufa batikeli bango ndako dans lopango ya papa ya bano ngaso saka na ba ferme kuna on tika na ba ferme biloko za kisasa awa tika na ndako bokola bana baza ya leta mama sokabola ya zo apeme nga zo lopango ya biso mbalete mais ce qu'on va le balani bana tanga tela penza bakunyokola bana bengani bana sasa oyo ofenya moko eza na oya moso na zo luka bomusala mama mère ofenya moko set ne ba to benga na téléphone bina ngate to ça ba moni balete sur bango awa ba bina biso ka boy na comme la chef de la quartier ba bi c'est vrai na ta bana mais baza ba opérer ta zimono baza ba opérer c'est ça des opérer Mama keno perina kimia na nzambe sana yoka bon c'est là nao non pembe nao mama yaka asa po mobala saka mosi te mama yaka asa mobala saka mosi mama yaka mama asa mobala yoka asa mfuma ala nandi mama yaka kana na mama na te ali bino nzambe oliwezo na kati na bino oyo eza famille monene bano baza na étoile amobali mama te yoka makola mwasi ya mwana o makola mwasi mama yoka liloba nzambe elobi boye luka kimia na moto nyonso bana oyo bakokola baza mpe na étoile bapo mpe bakonzi ya mboka lelo bazodirige baleka mpe na nzela oyo baleka mpe na souffrance konyokola bana ya bato eza malamu te ozomona Bible elobi boye la religion pure consiste à aider les veuves et les orphelins sunga bango moni mama saratola ndenge azulikanisa koya kolesa bango koya kotala bango eza malamu baza bana bandeko na yo nde boza bandeko bokabwana te olingo ifo ezala bofuka bosimana abondela mpo na bino epena basalelo bamoko paster il faut boyebaka ngo kozala orphelin to orpheline kozanga tata na mama eza synonyme ya souffrance boyebaka badroit ya bana bapara na bango ntango bakufi batongi bandako batiki biloko na bango mpesa bango bozomaltraite bano etumbuka mpo papa na mama bakufa kozala orphelin to orpheline ekomi synonyme. Madame, nazali intellectuel. Kozala kointoxike ezali limbondo oyo. Ye aza kokende koyebisaka bana oyo o ngai nde naza awa naza ndoki nable ya tata na bango na mama na bango nalingi nalikomsa nalobaki bakeasanga bolimbisi okosa nanga bolimbisi papa na biso selo bakanga bien pour ngai nalimbisi ete me nalimbisi nde bana ngai olimbisa ete bana oyo ngai
limbisa pe ye na bonde la pona bino bolimbisa ngai senga pe na kombo na Yesu bozali bana Nzambe Nzambe alobaki tosunga bino eza ngai te ezaka limbondo moto azoluki Nzambe na lola bolingo ekoti na kati ya libota oyo bana oyo bakoma bato minene bafuluka bakende liboso loka bolingo ekoti bayokani na limbondo kimia ekende kimia ekoba kimia eumia na libota oyo na kombo na Yesu Kristo amen tuka bolingo eza tobeteli Yesu maboko bon mwana pana na place il faut servir vraiment avec un cœur pur. Donnez la nourriture à vos sœurs, à vos frères, n'est-ce pas? C'est là, Jenny. Tetuani
Voilà, on a essayé de nous koba bon bino mo boni comment moi ambiance ndenge ko leka voilà tout ça n'a pas moins interview et ça là vraiment qui toko maman bonjour. Bonjour papa. Comment on a maman? Maman Sabine. Maman Sabine joyeux Noël. Merci papa. Vraiment lelo mukolo ya Esengo mukolo ya le 25 décembre na yebité lelo fondation Sarato les salis de santé chez Bino na yebité arrivé na bango mona ndenge. Arrivé na bango na mona on toko makasi. Nzambe vraiment yeba obatela bango pesa bango so ba idée msusu o ezangi wala nzamba bakisa lisusu vraiment na sepeli makasi mingi na boyei na bango balesi bana tomeli ba jito sepe to bini to sali ba théâtre vraiment nzambe ba okota makambo na bango ayeba opambola bango apesa bango ba idée lisusu koleka o bazana ngo maman par rapport ya fondation c'est-à-dire yonde oza maman mokonzi awa to yo oza na yebite o se présenter pété o se présenter ka kombo mais titre peut citer maman ko bandila se présenter pour bandeko pe ba olanda yo ba yeba po to bandika mba moko mais o se présenter te vraiment nga maman présidente maman fondatrice Maman Sabine Pemba. Maman Sabine Pemba. Visionnaire à centre. Ezalinga Oyo. Voilà maman Sabina yo mutozali visionnaire ya centre na yebité tant ozwa ki vision ça la na ndengene. Ozwa vision ya ko sambana oyo bazangi ba parents. Ah. Pona ozwa. Maman kota la caméra. Vision oyo ezaki na benga ngelo kwa nzambe. Namona ngeza nzambe ne mtabenga ngake na sala bana oyo. Pour la route na musala na comme na terrasse on a boulevard oyo na zinda na libulu cause na zala libulu ezaki ve ba 20h ba 18h nati bato bazoleka bazomona na dina kati ya libulu mama oyo langwe masanga okinga na mila masanga te bano to benga les enfants de la rue ba kota na kati ya terrasse ba bimisa ngai ba miso mama ya panzani mama oyo boyi mama ya kufi to memena mama ye motokene na robo dwe Mousabité, surtout que la maman est en koufa. Comme même à l'hôpital à 7. Kaka bano avec les enfants de la rue, ba zwangai, na chakos nangai, na pareil nanga, ba même à l'hôpital à 7. Pota na zokaka yango. Vraiment. Maman ni pota na zokaka ta on a dinga na terrasse. Pour moi, vous savez la série maman. Maman ni pota na zokaka. Tant que même à l'hôpital à 7 docteur abi, ni bo graisser maman oh. Banana va fazer va bité. Docteur surtout graisser qui ton toi ni arrêté. Tomato pour te chaque tomato zoé mbongo mais to tiki mbongo na to tika pareil na to moni mama oya dina kati terrasse bato bazo balangwa masanga mais biso tango to koti na kati tango to zué to eke ko sola masanga te na ndenge ba bengi ba famille na nga ba ye ba koti nga pe na salle d'opération pour tele ki ma kati pour salle d'opération pour côté ki 37 épingles tango no sala opération seli ba pesa nga chambre dans 3 jours ta docteur aye abi mama toko sola moi mukenga bi papa toko sola on matala caméra tango zoloba donc on a ça qui opération moi to comme na minuit nazo solo opération yo zo yemba kaka nzembo c'est la première fois na sala mon opération docteur habiti na sala opération ozo yemba kaka nzembo soki mupepe mabe na kotala seyo na kosimba kaka kombo na yo Yesu donc oyemi nzembo no yemi nzembo na docteur nakolia na baofele nakomela na bana bitike nakolala na bafazer soki balali nzala yo olali nzala baofele soki balali nzala nga nalali nzala bana bitike soki balali nga nalali nzala mama Sabina ozoloba bongo poani kabi docteur nayebi te ntango mosusu mpo bango moto balokotaki nga nayebi eloko banda olobisaka bongo to alobi olobaki mingi okolia na baofele okomela na baofele okolia na bana bitike okolia na bafazer kaka na mbeto hôpital docteur bafazer wapi bana bitike wapi baofele docteur wapi baofele wana nga nazokonteka kotonga yo pota yango wana alinga kopema nanu pendant 3 jours nakoyebi so mais yebaki yokoyi mosali na nzambe oyo osalaki wana okoyi mosali na nzambe maloba oyo ozali koloba wana likolo efungwamaki mapate egangaki kita bokonzi eninganaki ntango alobi na bongo ya moniongo abi kaka amen amen namonioka nde yaka moto abimiso prophétie omonaka aso ndenge wana naye nanga mpe na ndako nasali basejour na ngai ya congé soki 4 mois na ndako nabii mpe libanda na konzi mosala na ngai mokolo mosusu nafanda boye nataba moko o mama tolokota kati epe ezaka mamango oyo ngai bibino boyana baye nini te mama tomona lokwa yo mosu abi ye yo mama moto lokotaka na boulevard
akweyaki biso tomemaki l'hôpital ya 7 na bibana na ngai ezanga vraiment nzambe amona bino nzambe apambola bino grâce na bino ngo nazongi na bomoi soki bino te bono babengi baofele bono babengi bafazer yo kaka namona somo dabi bafazer baa bandoki nandimaki ndoki wana te mpo so bazalaki bandoki bango batikanga na kufa na kati ya libulu mais ntango bango babimisinga na libulu seke baza bandoki te bata normal aleti veste aleti propre liputa na ye alekota zo bamama lango masanga mais tala lango masanga bimisanga nanu nazala bomoi simo corrige nga nsima mais nalongaki masanga te bana wana baza baitile bakoti na libulu balokoti nga mpe bamemi nga na hôpital mpe basalisi nga premier soin ti papa na nga na ya na nga baya bayekuta nga dia azwi premier soin yango wana ntango nakomi awa na ndenge bana bakomi koya natali bonga lobi bapesa nga boye nakweyaka kaka bapesa nga $1000 soma masaka nakweyaka kaka nga nazongisima nga dicteur malobo docteur alobelai nga ebando kokisama nakovanda mama pasi mama boyna yoko mikozwa charge na bango nakomozwa charge na bango depuis 2004 vraiment c'est yo bandi depuis 2004 nakomi kozwa charge ya bana oyo kolesa baopération baminerval nakozwa mboko lokola naozwa te mpo nazokipa kaka bana libanda ti mutu moko ayaka komela masanga epa na nga abi mama eloko oyo ozosala eza bien kolesa komelisa eza nango bien mais leta na biso aza moto abembela mingi mibale olesi omelisa ke kuna libumu esui baokanga yo leta aotala bolamu wana te aokanga yo okota prison age na osoke na prison 20 ans est-ce que revivre na habité alors benga na bana nyonso tu salisa statut na yo benga bato sala ONG na yo centre d'hébergement des enfants démunis à mettre avocat sala linga imikanda na sala statut na luki pe bato po musapi moko sokola kelongi te malgré to za vision na nga mais makanisa fe uta ngam na ngam ngai moko na okoka te yongo tosengaka soutien na bato mawa na bato nyonso tu oyo bamonaka biso oyo balandaka biso bakotia biso maboko biso moko tokoka te nabandaki bongo. Merci maman, merci vraiment tozwa mpe bandeko misusu ekozala vraiment bien. Voilà ndeko na ngai ya mobali okopesa mama pesa kaka micro na nga. Voilà, merci maman. Mon frère Joyeux Noël. Merci pareillement. Kombo na nio? Kombo na nga Chris Kabamba. Chris Kabamba. Naza mwana ya mama Sabina. Mwana ya mama Sabina. Chris Kabamba na kati ya orphelinat oyo zo jouer rôle nini? Bon, en fait, dans le orphelinat, nous avons ébélé, nous avons encadré, le chef nous a bazali, et bon, nous avons mon service. Livre musique s'il vous plaît. Donc, nous avons mon encadré à Bana. Enfin, nous avons encadré à Bana. Nous évité tant que vous encadré Bana, bah difficulté ni beaucoup de temps non. Nous avons encadré Bana, ce n'est pas de l'eau de la mer à boire. C'est difficile d'encadrer bana bo regardez maman lobby donc on a bien baksa moi qui na maman lobaki tout le monde a tout ba difficulté à ndenge na ndenge ya osala te donc moi na muso ko ya avant éducation moko ya libanda il faut zombi ça y est na éducation oyo ndako donc premièrement to ya awa yo ça ba boye libanda te boye na ndako donc bo adapter comportement ya bana comportement obiso to pesa bino awa ba éducation to pesa bino awa donc c'est on peut ça ba éducation donc tout le monde a makambo ndenge na ndenge donc ba musuba ye ayebi ko lobate ayebi ko s'exprimer te ko tanga te donc tout ça ba formation belé o to sala rapé awa o na moko na kata bango baza bien formé même mozo mona couleur mozo mona couleur wana bango ba cha couleur wana ba musuba sala bayebi ko tonga bamso betaka fanfare donc toujours encadré bango de façon que lobby na bango ezala ndenge mosusu donc lelo toza jouer à mokolo Noël tomoni fondation Saratola baye lisusu ko sepela biso elongo en tout cas te remercier Ndora mama Saratola donc nzaba baksaka ke belé abaksa yo ezangi donc tout sepeli makashi mais toujours ban belé ya lolenge bana muso baza na maladie bazobela donc tout supportera bango na ndenge moko bodo toza na financement te ndi toza na financement te bo sala na ba propre moyen to sala na propre moyen nzamba tsaka lobo ba mama Sabina to o groupe Shed o za Shed fondation Shed nzamba tsaka lobo ko mama na biso tozo encadrer bana po bazanga ya kolia te bazanga ya komela te on a quatre na bango pe tozo supporter ba musu batangaka gratuité ngo eza limité
au moment gratuité dans limité et bien baza awa baza déjà ba humanité secondaire donc to fouter ka bango ba chiki wana pour ça là que lobby na bango baza la battu voilà ba mso baza na école de foot to tinda ba on école de foot to ba financement na ka mama ram dazo nyoko ma ko sala biloko wana félicitations vraiment nzamba lo la batela bino après ça bino vraiment tamulai et ça vraiment chef p moko za wana merci ndeko na ngao kupusana chef Joyeux Noël. Merci pareillement. Tout ça là, na autre hein? Trop. Bonne santé. Non, très bien. Kaka pasi kaka nde wa ndeko balobi. Pasi na biso kaka bana bazolu ka sika kolala ti lelo. Toza na sika o tia bana te. Vraiment eza pasi mingi pasi. Naza na vidéo kutu ya jour bana baza obima. Biso nyonso ko bana mama présidente tina biso éducateur to lelaki. Parce que to message na bana bamo bandi ko lela. To mei ko ebisa bango ke non to tinda bino tana ofelina mususu bana baboyi donc pour ya basi ba message na éducation na bino makambo na bino na pasi mais na nyonso bandeko balobi numéro na biso ya téléphone ezali 0 banana plus 243 0 et plus 243 49 0 87 87 plus 243 49 0 87 87. Merci. Wana numéro wana soki obengi directement au maman présente azali visionnaire du centre. Voilà, merci bandeko nyonso yo bandeko bolingo bandeko basulunga batu balobi ke bana bazali banda. Yo papa ya motema malamu olanda nga maman ya motema malamu olanda ngai bo soutenir bana kozala vraiment bien maman bonjour joyeux Noël. Bonne santé maman. Santé bien. Maman kombo nani? Kombo nanga ma Dodette. Maman? Dodette. Maman Dodette. Maman Dodette on fait là shed rôle les amis. Na logistique. Matala ko sokola bana bilamba. Otala ndenge ba olela. Tout bakana za logistique. Za logistique. Vraiment merci maman na ebité ndenge ozaka na bana boye ba difficulté ni nokutana bango pona ko gérer bango. Na ngamo na ndima ko za na centre parce que nzambe asalanga ebele mpona bofeli mpo nga moko naza veve naza na bana oyo baofele na ndima na ngai nase sacrifie mpona nikela bango bilamba mpo balobi oyo azosunga bana bitike nzambe akopambola yo mpona nzela kosunga bana na ngai mpe bakobénéficie ka nde na osunga bango mais difficulté eza awa tala bana oyo baza na toza mpena na financement te totravaille awa na bonzambe po sans bonzambe botosala awa te po tozwa eloko te tomipesaka na bonzambe mpona kosunga bana yango nasengaka na bato ya mawa po baza na bonne volonté po baza na mbongo ezangi nango misala po bato mosusu baza na mbongo eza nango na misala te basunga bana baza libanda donc toza kaka kosenga basunga bana na biso oyo baza libanda toki na ndako monene tokomi na ndako moke mpe babimisi biso donc mawa eza kaka mpona bana oyo. Merci maman. Voilà, tout ce que bakaka elongo naza bongo devant maman fondatrice maman mokonzi maman Sarah Tola. Bonjour joyeux Noël. Bon appétit. Zana respect mninga zolia. Limbisa biso zolia. Voilà. Maman Sarah bonne santé. Ouais, santé ça va bien. Les lopenza elongo na ba orphelin. Zolia na bango. Est-ce qu'on a causé un temps où il faut bana ou ça on a zan bo fufali bo. Tu zana ba maman nous sanjo. Tolie. Tobini. Toseki théâtre salami. Est-ce qu'on a biso yango. Parce que kozala orpheline to orphelin c'est synonyme ya ko mona pas cité na vie. Eza ko memi ngambu na vie te. Eza ngambu te eza malédiction te. Ba orphelin na ba orpheline bazo mériter sourire. Bazo mériter sengo. Po baza batuluka biso na yo. Koko fait la papa na maman la cité kenengo ko fait le papa na maman vie na mobimbo comme muta pas cité. Ba biso pe tozala nzela wana ya ba kozala ba orpheline mais loka nzambe oyo akela biso azali po papa na mama bazaka batu oyo balekaki na nzela pona ko accomplir mission ya nzambe ozo comprendre soit pona robota biso
mais moto akela biso azali Jésus-Christ de Nazareth. Donc yenda zwaka soin na biso azwaka charge na biso. Lokwa nga pe naza moko ka ya ba orphelin na ba orpheline. Et na se décidaki na ya olia na bango na Noël to seka to bina et au moment d'ambo tuzaki nango to eko partager na bango preuve ani boyo zwanga na sisi de olia. Marqué na zaki kuna. Voilà, maman Sarah, bala sima ozalaki na hôpital tout oyo ozana orphelinat on ebité ba moyen wana na za sima na yo. Na za sima na yo. Soutien na yo zana. Jésus-Christ de Nazareth. Idée nos années na fondation Sarah. Il y a l'équipe qui soutient tout na vie. Ata ba pesi yo grand médecin na Congo. Nzamba leki. Ya nzambe kauka te sila te. Pondé za ata ba pesi nga mpondi mo soutenir fondation. Toko beba na peine. Nga pe malbouche na olinga mutamonela nga linga mutamonela nga te pona pasi to pona mbongo na linga nga ba manipuler nga te. Sikoto na pesi nga réponse moi mabe. Moi o apesi mbongo te. Monique ba fele ba oliate. Mais ce que signé nos contrats du sponsor Jésus-Christ de Nazareth. Donc les sponsors moko a recevoir ayote à vie. Donc tana simananga c'est Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, merci maman Sarah, le bani nokolo bana ba union so ba olanda yo pe ba oyo pe mokolo malelo ba miki ko bima ba wote me bazana ba moyen ba pe ba soutenir ba ofenente yo attaque yo saïl kan sur na ebité le bani nokolo bana bango. En tout cas, Paulin et le Koloba. Volonté des alarate. Volonté exacte. Parce que tu l'as taka, tu l'as katomelaka. Kama sako na memi ya Gucci on. Soko tali prix nango, mona mbongo ebele. Mais on sombele en sac. Téléphone on sombi $1,500. Mais batu musupe ba okufanzala. To banza kata. To boite eza mbongo na yo mais o banza kapata ke nga zo vivre bien. Mais na pema na bon moyo o nzamba pesa nga na kanisa ta ba orphelin na fin du mois ata na $200 kaka. Na somba ta moi saka loso, moi bidwa mafuta moi linda na miliki na kenotika. Et oza malamu. Merci maman Sarah. Merci Paul. Bon appétit, continuez. Joyeux Noël, monsieur le journaliste. Bon appétit. Merci. Voilà le lot moni fondation Sarato la esali descente awa yo zali bongo accompagner bango na yebité omoni ngona ndenge nini. D'abord ngai esali nga vraiment esengo makasi. Yango na komisi nzambe pona mukwalelo po ezali le 25 décembre 2021. Tata nanga potelo po mtomboka lombalobaki anu ezali année ya promesse nzamba prometaki biso bana Abraham. Lelo ezali mokolo nzamba prometaki ba ofeli na fondation Salantola aye ko visiter bana wana nale na bango elongo. En tout cas ngai na yebaki te ke un jour pe na kwikolela na ba ofeli webi ndenge tozalaka na cité kuna tomoni tozoko tambola tozoko rura en carrosse tozoko lia na ba première dame mais nzoka ndeza na ba Congolais mususu pe ba Congolais mususu ba bengi bango ba offerine bango wanande ba oyo nzambe alobelaki biso ba santu ke o nyosa kukabela ba offere nde a déficit nzambe ese nzambe azamuta o déficit soko déficit nzambe yoko kokakate yango monike na sepeli na mokolelo le 25 décembre 2021. En tout cas, ils ont un numéro de passe. Ils ont un passe dans l'économie. Ils difficile. Ils ont un EDC dans le monde entier. Na malade ya COVID-19 parmi eux. Et mon ici bâtonne na vérité. Même maman yemoka zaki na hôpital. Pour na koloba na mokuse ke ezali kambo ya motema. Na moni pe maman Sika. Avocate oyo Judith Kalanga. Judith Kalanga moso elongezanga maquillage. Au Congolais ezali kwa mbeto. Judith Kalanga. Ya tika la fondation Sarantora te. Donc tozali kawa na profiter pe qu'on a salué au balobaka derrière d'une femme il y a un grand homme. Derrière d'un homme il y a une grande dame. Papa Nabiso Milito Diego Milito azali artiste international. Et oui, à la fierté à culture, musique à Congo, parmi les talentueux. Pour yeso kazo yemba okaza ko anjelu nde mota oyemba. Ba we rason ba kosa.
donc pour na koloba ya Noël abotama ki lobi bon anniversaire en tout cas botama yi mkolo mwa lelo le 25 ya Noël ngama makana na pese joyeux Noël bonne fête yo pe obotama ki na butu fête ça toujours on fête bonne fête joyeux Noël joyeux anniversaire de votre naissance. En tout cas, je suis aussi ravi à comment on appelle mon salaire en Zambie. Voilà, on peut se payer le micro. Mais alors, on a 5 qui n'a pas congolais. Il y a des opérateurs économiques au Baolandanga, maman honorable, maman sénatrice, député, ministre. Non, on ne télé pas. Il y a soutenir fondation Sarantola. Parce que ce qu'on peut si Sarantola est Kokoma. Azo Sarangote époque, Azanango, non. Azanango, c'est là. Oyo nzamba pesier mais azoko kabula bongo yo muto zana okoleka salato la okiko soutenir pe salato msu yo moni ozana tante yako kota kana ba opérer par rapport na ba calendrier na yo mais donner quand même soutien à la fondation Sarantola pour que Sarantola fondation ezaka nini offrir ni zaka moko yote ba offrir ni za ebele oyo azako assister donc nzamba pambola bino o nyosa kwa compature na mama Sarantola nzamba kubosa na ete nzamba pambola bino la tosi pole mukeni que Dieu vous bénisse. Merci docteur Mbalasima tozali na hôpital mais là les autres tozali bongo na to feinaka na kati ya nji na yebite moi liloba par rapport ya ba activité bo sala eza na ndenge nini. Merci beaucoup. Moi je suis ami des gens qui font du bien. Ami des gens qui sont amis des autres. Moni ceux qui n'ont accompagné Maman Sarantola lisusu lelo eza parce que nazomona mutema malamu na ye tokende dernièrement na hôpital na Kimbanseke aki obimisa basi bakangama na hôpital ba sanza ebele mikolo ebele et lelo lisusu habité docteur Yaka oteya ba orphelin osambela pona bango o accompagner nga toye lisusu tozomona mutema malamu oyo ezo continuer toujours. Vraiment Nzambe apambola ye akende liboso parce que eza facilité bato bele ba ozambongo na ye aller à ozambongo na salle ambiance à ça n'importe quoi. Mais si vous soutenez les orphelins, Dieu est le Dieu des orphelins et des veuves. Nzambe le roi Nzambe ba orphelin a kanisa yo. C'est une des meilleures des façons de s'aimer. Hein? La Bible dit celui qui s'aime amplira moissonnera avec des chants d'allégresse. Donc moi je pense que non eza façon pe o ko ba que non bato bele ba kanisa que non. Il faut rappeler son offrande de pas pasteur. Le roi Ngaza pasteur, après ça offrande de pas pasteur. Non, au coupe son offrande que pas pasteur t'es polé. Et ça n'a pas bien que au monde. Ça m'a dit Corneille na acte des apôtres chapitre 18 si je ne me trompe pas. Acte des apôtres chapitre 11. Abi Corneille, ta prière et tes aumônes sont montés vers moi. La prière ne monte pas seulement celle comme ça. Il faut que la prière soit accompagnée d'une chose. Ta prière et tes aumônes sont montés vers moi. Et ça, on va te dire que matangomba. Ngomba luzizi la ya mangengenge. Kuna pe na ngomba nzambe azaka na été. Makambo to so la plateau toita et on a la papa kitoko. Merci vraiment. Donc c'est compliqué. Au moni. Donc il faut que ba couper ça ba au monde. Yesu abi chaque fois tant bo sala boye na ba oyo bazali ba ninga na bino bo sala ngo pa na ngai. Donc moi je dis merci. Merci docteur. Non petit merci. Simba miko ya. Dimi Limondo artiste joyeux Noël. Merci pareil ma Paulin. Bonne santé. À vous aussi ouais. Félicitations na CP na ningo prester. Ouais, c'est une improvisation tellement toyé Oliana Bana, Kozana Bana, sentir qu'il faut que ça Baba comprenne que oh ils ont raté nous autres. Alors tout ça bon moi c'est net maman présidente Los Angeles. Après maman Sarantola Kotaki après pasta Kotaki était manager. Il au moni to peso. Moi il par rapport il y a ba activité il y a fondation Sarantola ko sala hôpital l'autre za na fait na habité ozomona ngondengene. Ouais ça bien makasi pour l'intérêt na c'est moi il na Noël boy. Andime ya kolia azuna bana ye na mobali na ye ayabite na lia na bofele na bofeline
di bape bao bazala na ngai boto ke bo soutenir nga na idée oyo otolukaka lipamboli akokota na 2022 après tozalaki na hôpital lelo lisusu na ye lisusu tozali lisusu na orphelinat ça veut dire 2022 na nga na okota ngo mwa bien mpe mpona mafuta ebandaka nalonda na mutu après komi okita voilà odi saratola aosala ngo mpona koprouve te mpe aosala ngo mpona kolakisa bato te baosalaka etake ye moko mpe alekaki mpe na baetape wana mais ntango lolaka mozwa mwa 1000 francs abiti na 1000 francs na ngai nalia na bandeko nakabwana na bandeko nakopesa yeka bamerci babon courage nzambe azongisela ye ya mingi lobi loboko epesaka yango nde ezwaka loboko etitenga etandaka mpona kosenga yango nde ezelaka edi bape balingaka saratola mpona kosoutenir likanisa saratola ekosala bien bobengaka na banimero na bino baponeka ndenge ezalaka basoutenir fondation ezaki opesi ekomi opesi omoni yo mpo ozwa lipamboli wana esalaka mwa bien mingi merci na ope problème okendi merci na baitu balingaka jimili mboli merci artiste tese bana kongo ebese badiaspora toza na kati ya commune ya njili oyo ezali orphelinat tobengi yango shed donc en tout cas soki bozala na bolingo oyo fondation ya mama Sara Tola alakisi nasengi mpe na bandeko na ngai baartiste comme Destination Congolo nyonso baolanda mama na ngai lipate yo oza na vie na ngai ngazete ya ngadios baba mongita vie na biso mangobo botala awa na njili te entreka ya njili awa na droite orphelinat shed beta na machine beta na ordinateur numéro ya telefone so olingi ozwa fondation oyo zwa numéro ya telefone eza 00243 code ya mboka 99 90 non oloba bien te bon comprendre toza na kati ya banjili donc na bandeli 049 zela ok bana poto bon comprendre maman nous chante toza na kati ya fête lelo eza le 25 décembre 2021 kala te tokota na biso 2022 nayebi ke toza na pandémie ya coronavirus covid-19 azobeta me biso toa bacongolais kwa nzambe akela biso na bacellule mosusu donc mingi olobesa te tozali awa na kati ya commune ya njili na quartier 1 donc na quartier 1 tozali awa na papa na ngai papa matondo papa maki matondo donc papa social donc orphelinat oyo tobengi yango shede so okomi yango na internet shede okomona zwa numéro ya telefone so olingi oassiste orphelinat oyo assiste bango na numéro oyo 0243 code ya mboka 99 0 87 87 donc ok na mokuse biso toyaki awa de la part ya fondation grâce Sara Tola toyaki awa na fondation Sara Tola ayaki koliana baorphelin na baorpheline nzambe alobi azali papa ya baorphelin mpe mosungi ya baveuve oyo nyonso aza kopesa baorphelin aza kodefisa nzambe nzambe azali kolo na nyonso soki opesi odefuni nzambe yeba kokozwa multiple ezaka mpona mbongo te akopesa olongivité akopesa osante akobatela na covid-19 donc nzambe apambola balingi basunga mama basunga papa basunga kala bana basala wiki ti babanda misusu babanda classe misusu bakota bauniversité bino bana mitema mama basala na bakontage wana soki bino tosunga na numéro oyo mama topesaki okoti na internet oti page na bango osape na page na bango ekosala bien bapaso osala liloba ezali chaine centre de cinéma des enfants détenus je suis le Bamaki akoma na ngai mati matondo eza place de bana nasi je suis le Bamaki logement scolarisation santé ya bana juste tout donc eza na problème awa tozobima awa tozosenga kaka assistance na babili nyonso ezali habilité po
tosepeli makasi na fondation tola ndenge ayo kolia na bana na décembre le 25 problème na biso na bandi visa yebisi bino awa ifo totika place oyo mais moto apesa biso place oyo vraiment nzambe abatela ye apambola ye po tovandi ntan molai apesa biso depuis 2002 mais lelo ye moko mpe azwi pension aza na besoin ke alouese lupango na ye mpo ke akwa mpe mokozwa moyen ya kovivre moyen mpenza tokondane ye eza te atuka nzambe mpenza ayeba kopambola tapesa biso place oyo na minute oyo toza na libanda tozoluka bato ya bonne volonté bapesa biso place totia bana balala esika tozozwa place bazosenga biso ba 1500 ba 1500 to ba 1500 toza na ngo te yango tozokangisa oyo aza na $5 apesi oyo aza na 50 apesi oyo aza na 20 apesi biso poke tozwa place totia bana oyo ata avant le 15 janvier toza lisusu moko na biso mwana tala ndenge asala paralyse toza na besoin tosunga ye akota ata kine bakoki eza te nani oyo kolela pasi mboka kosunga ye eza kaka te vraiment tosenga na bato mpo bakosunga biso toza baproblème makasi problème ya ndako problème ya bato maladi vraiment toyeba te esika tozala vraiment bato mawa mpo bakoyoka biso bakosunga sana wana nzambe vraiment suka. Merci maman. Jika. Oh. Joyeux Noël. Joyeux Noël, papa. Bonne santé. Kitoko makasi. Tozali na hôpital, maintenant lelo tozali na orphelinat. Vraiment. Yebite. Liloba nini okoloba par rapport ya nyonso bokosala. Liloba na koloba ya liboso na topesi merci na Yesu Masia Nazareth. Wazali mopesi na pema pe mobateli. Oya komisi biso na Noël 2021 parce que totikala ki ko fêter yango te lelo nde to fêter yango. Topesi lisusu merci na obalobaka mama Saratola. Wazali mokonzi pe mutu nzamba apesaki makanisi ya kosala eloko oyo mpona kosunga babola parce que grâce na ye nde toza awa. Topesi lisusu merci na équipe mobimba ya fondation Saratola parce que balobaka mutu atavaka ye moko te azaka toujours na bato bazaka pembeni na ye oyo basotenaka ye mpo mosala yango ekende liboso ezali babino ezali badokta tozali ebele alors napesi merci na bango nyonso lelo toyaki kotala baorphelin nakoloba ezali mokolo ya mawate parce que tosepeli tobini tolie na baorphelin ensemble d'ailleurs nde nazoloba boye mwana na nga depuis ntongo ali eloko te comme elle avait dit que non maman je vais t'accompagner aussi j'ai dit oh non kende yo mpo ozwa lipamboli parce que kolesa baorphelin eza lipamboli bakanaki te bango mpe bazalaki na baparent na bango kaka ndenge aza na nga bakanaki te misusu baparent bakufi babengi bango bandoki base retrouve lelo oyo ekomelaka biso lobi toyebi te oyo ya lelo nde toyebi oyo nakoloba yango wana. Merci maman. Voilà, tokomi na suka ya activité na biso. J'espère que ba interview na ngana ici ya ingénieur Axe nazo silisaka kana quelques personnes. Merci na président Bébé, merci na Amélia Mouiba, merci na Sol Mbemba ya Bambemba, merci na Rosia Massamba, merci na Bobby Rose Bonga, merci na yo Joyeux Noël na bino tout ba abonné à Saratola TV. Merci vraiment bozaki ebele ya Rolanda activité na biso ya mokolo mwalelo. Ngai na bino to kaboni bongo mokolo mwalelo to komona na bongo mbala sima na batu misusu botika la malamu. Joyeux Noël.